Nga kombo na nga aussi garçon naturel, général Rebengo, l'homme de remontada. Nayaki kobundela Congo. Ouais, nayaki nalobaki, nayebisa Héritier: Héritier, je te respecte tant qu'un frère. Nalobaki obeta concert te par rapport à Congo, mpo bandeko bazokufa, bandeko wana baproblème. Tovandaka boye, motu moko babengi yo mpe moko boye: ah ndeko, tindanga 20 euro, tindanga 30 euro, tindanga 15 euro. Moto akini jour nini aya mpe boye: ah aussi wana poto, ozwa 100 euro, ozwa 20 euro. Ta oyo tona besoin makambo wana. Concert eya nango concert, mais tona besoin concert lote tant que Rwandais moko bazodirige bandeko na biso, azokotisa baétranger, badirigeaka mboka na ndenge mabe. Donc yango nayaki kuna, nayaki na répétition mpo nayebi soki okobeta concert te. Mais tellement ki oza tembe, oza tembe tembe, ozosala tembe na bato oyo, bato oyo bakosoutenir yo à 100. Kutu bandeko no bacongolais, oza tembe na bango, apokisa baétranger, baivoirien. Moi, les gens qui m'ont menacé, c'est des Ivoiriens. Oyo bamenace nga baza baivoirien, baka congolais te. Maintenant biso eloko moko yango na bapota na vite fait, tout ça là, na bapota na mokongo. Mais nazalaki na besoin kaka eloko moko: communauté congolais. Nga nabetaka miziki, mais naa na besoin botikela nga kaka na Héritier, botikela nga Héritier na Kabeya, botikela nga bitumba nga na ye. Nde nasola boye, bomona nga nalonga chapeau. Donc ngai oyo général rebelle, naye na besoin botikela nga bitumba na Héritier, parce que quand bayebisi na monoko, azo comprendre te. Azoya osala kitembe, aosala kitembe, kitembe na osala bato osala kitembe, bango kaka moto baosoutenir yo. Osala yango kitembe, mais tosala kitembe lokwa yo, mpo toa bateti koleka nana na yo mono wa teti, mais toa bateti koleka o tosoli na monoko, comprendre te. Yango totala yo nde toza boye. Nga tokokanga yo, e bokanga yo, bakotikela nga na yo. Après tokocomprendre sikoyo nani aza tembe, nani aza tembe te. Après tokomona makambo ndenge esalema. Et puis voilà, yango wana.